Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Mutunabino. Na évité ce qui n'a pas bandé la émission Oyo Wapi. Na ndenge makambuza sous moto na réseaux sociaux. À partir de la sortie médiatique, il y a des gens, frères, des artistes, des gens, Fali Ipupa Dikap, mes chers amis, c'est toujours un plaisir à vous aller à l'Ibosso Nabino, mais je vais vous inviter à l'émission Oyo Wapi. Sur les toits, Toyoki Nanou interview à Fali Ipupa Isika, à Sali, récapitulatif et à carrière musicale, à Bandi, à Bandal, Lelo a commis na carrière solo. A passant au Lako Lobata, quartier latin, Abi Azalaka dans un groupe où il a évolué à Zakoutou chef d'orchestre. Mais a tangi combo ya quartier latin, a tangi pe combo ya Koufi Olomidete. Yangonde ezo lobisa batou na réseaux sociaux. Batbaza komi tuna. Pourquoi Fali a ignoré combo ya Fali ya Koufi Olomidete? Pourquoi Fali a ignoré même combo ya quartier latin au lac au loba orchestre a ben yango groupe ye nenga lobaka azana groupe d'accompagnement azana orchestre te, mais comment expliquer na quartier latin ya za ko benga ngo groupe pendant que quartier latin za la groupe te eza groupe d'accompagnement te eza orchestre et loko eza ko sala base na réseaux sociaux yango ana. Pourquoi Fali a bengi quartier latin groupe pendant que yemoko azana groupe oyo yemoko alobaka eza orchestre te eza kaka groupe, mais côté ya Koufi Olomide quartier latin international toyebi ke eza orchestre quartier latin international, mais a nié combo ya orchestre a bengi groupe nini quartier latin groupe yango mutu eza kolobisa batu na réseaux sociaux na yebite pourquoi mais na komeka kopesa point de vue na nga na makambo oyo. Depuis un moment donné, ce qui botali ndenge makamuza kotambola entre Koufi Olomide na Fali Ipupa. Non, je m'excuse, entre Fali Ipupa na Koufi Olomide, eza eloko ya esengote. Ce qui tozongi sima na makambo to lobaka, makambo to loba, pe o tozo continue ko loba toujours que Fali azana tendance à ko ignorer, ya ko créer histoire mususu na kombo na ye. Azana tendance ko bosana ke alika na quartier latin. Azana tendance ko ignorer ba effort oyo Koufi Olomide asala na vie na ye. Monde oyo ya lelo ba ko ignorer te, ba ko zala toujours na connaissance ya sortie ya vie na koloba vie artistique ya Fali mutu nyoso na génération otoza nango na génération o eleka depuis mukolo batu bayeba Fali Ipupa batu bayeba ye na quartier latin, batu bayeba ye na quartier latin. Pendant 7 ans Fali a fait le kijalelo na kacha quartier latin. Pendant 7 ans Fali a été mukala na kacha quartier latin. Pendant 7 ans Fali a été travailleur na kacha quartier latin. Pendant 7 ans Fali a bénéficié naba bien à quartier latin. Pendant 7 ans Fali Ipupa a bénéficié na aura ya Koufi Olomide. Pendant 7 ans Fali Ipupa a été Fali Ipupa à cause de quartier latin. Quartier latin mutu efungola makolo pour babota un monsieur qu'on appelle Fali Ipupa Simba aujourd'hui. Mais quand il passe à la réseau aussi les réseaux sociaux alors ça la interview ignorance wana nde batu baza ko sepela na ngote to banda kutuna nanu Fali Ipupa era za koloba abandaki na Bandal. Bandal za orchestre te, Bandal za quartier. Mutu nyoso na monde abandaka na place, azaka na place oyo abandelaka vi bawe babanani. Par exemple soki to zolobela Ericho Tanabe to ebiki abandaki na maison mère vina ye ernyo salika na television ata soki baza na clash na wera lobaka jamais le ka place mususu alobaka toujours a cause la reconnaissant na passage na ye na maison mère. Mais pourquoi Fali azalaka reconnaissant te na passage na ye na quartier latin place o basale makambu nyoso ye Fali Ipupa soki le loto zo la Fali. Il faut aller baka na vike, c'est grâce à Koufi Olomide ndé biso to za kolobela ye, c'est grâce à Koufi Olomide ndé biso to yebaye, c'est grâce à Koufi Olomide ndé to yokanze mbuna ye.
Fali obiso toza kolobela fali lelo. Se tozongi na ebandeli. Fali azalaki oyote. Fali atikala jamais kokende na poto. Fali azalaki jeune, azalaki célibataire, ayebaki kutu makambo ya basi te. Na quartier la tende mutu, quartier la te ba pesiye visa, ba pesiye visibilité, ba pesiye espace. Ba koti si studio ake baba a na quartier la te azui passeport na quartier la te azui billet que me poto na quartier la te ba koti na studio ya mekili na quartier la te ba sali connection na nikimenga na quartier la te aboti bana na kacha quartier la te aboti bango libanda te na kacha quartier la te azui ke ina azui ba marcosis na kacha quartier la te alors fali ba mbrema o yazo sala na réseaux sociaux et zo sala bien te ko mona ke ale kana réseaux sociaux ale kana interview a kende ko pompe orchestre mute salaye a kende ko pompe a soukola a denigre a dévalorisé orchestre oyo pesa ye vie yango zomona batu bazo se pelate soki fali par exemple lobi oy na leka ki na zalaki na bota soubi soki na bota maki na bandal na koli na bandal na sali ba musique ya quartier mais pona ko sala musique professionnelle il faudra qu'il n'a les cas na quartier la te et si quand ni nazwa ki visibilité nazwa ki chance ya koyebana nazwa ki chance ya kozala introduit et pas ya batu ebele fali azako ignorer biloko wana er fali asala ka ba émission azolo bela makambo na ya passé avant za na mbongo asala ki mutu ye moko alobaka asala ki mutu ko defa asala ki pauvre asala ki na mbongo te asala ki na moyete ndenge ye moko alobaka na réseaux sociaux eza mutu te na basakara de kuta bango moko baza ko témoigner ndenge baza ko lata lelo lati ya boye lobi kuna ya mutu mususu mais soki atika makambo wana atika makambo ko defa c'est parce que il est passé par un monsieur qui l'a accepté comme ça qui l'a accepté comme tel à mon et ko felo midaza ko yambaye Koufelo mi ayamba ki ri un garçon riche te ayamba ki un garçon soke ndenge nini te ayamba ki garçon oyo azana moyete ayamba ki garçon oyo adefa kabilamba adefa ka sapatu ayamba ki garçon oyo na quartier la te garçon ona na tikala ko kende na poto te Koufelo mi ayamba ki fali pupa oyo atikala pe ko atikala ko zala na passeport te Koufelo mi avec amour oyo azalaki nango avec ba musicien na ye a monique petit oyo azako souffrir a pesiye vie soki lelo tozo lobela fali totali sorti a fali médiatique totali départ nini voyage a fali poupa c'est pra parce que alekaki na quartier latin yango to monaka biloko wana tokoki jamais ko comparer biloko na quartier latin to tia fali poupa na faire parce que faire ayaki na quartier latin akendeke déjà poto faire ayaki na quartier latin azalaka déjà na banzembu faire ayaki quartier latin abeta déjà na ba grande salle na niveau na maison mais alors fali akoti quartier latin atikala ko sala eloko te na vie atikala ko yebana te atikala ko lata bien te atikala akomiso mbele loko te azalaki mutu ko defa kukende poto kute imalongo ezalaki te soki mutu azalaki ko defa bilamba par exemple oze ko defa bilamba ozo defa sapato ebongo ko lia ebongo ko lala me biloko wana ezala ba biloko ya mike mike oyo mutu fo azala nango reconnaissant Babilo ba mike mike wana eza loko mutifu azala nango reconnaissant fali reconnaissant c'est kaka nde eloko ba congolais baza kosenga ndimaka pe likambo ke un jour tu avais été dans les besoins yango oyaki et pas ya mutu oyo ozali ko na posa ya lisungi oyaki pa ya mutu oya yambaki yo bien apesi yo babilo ko na yo soki lelo ozoye bana soki lelo tozolo ba kombo na yo c'est parce qu'il y avait un monsieur qu'on appelle Koufelo mi qui t'a donné la vie qui t'a soutenu dans tes souffrances yo moko oloba na nanini na bemission que mutu oyo akabela yo $20 na tangu ya nzala fali oloba likambo oyo fali pupa oloba mutu oyo akabela yo $10 ba $20 na tangu ya nzala na mutu azo kabela yo $10,000 na kilelo
okozala reconnaissant na muto akabela yo 20 dollars na tanga nzala parce que na tanga wana ozalaki na ngo posa mais lelo oza dia na bambongo ebele atason muto akabelo 10,000 ekobakiselo elo kote mais basero ozalaki na nzala kanisa sika bata oyo kofulo midi aza kozwa yo aza koyamba yo chiye ozalaki na condition nini ozalaki na situation nini pour lelo banda ko dénigrer loboko oyo epesa yo pour lelo banda ko dénigrer muto akabela yo fali poupa zala mutu zala na conscience kolanda batu bazako kosa yo te soki ozana batu bazako peso ba directive ya kosala la interview kolanda bango te parce que bango baebi parcours na yo te zala reconnaissant fali poupa okoya kokufa avant le temps la reconnaissance est tellement importante na kati ya vie zala na humilité il faut kozala humble fali oza okomi orgueilleux makasi même mutu nyoso zalaka na passé na ye mutu na mutu zalaka na passé na ye même président Tshisekedi toza koloba chaque jour zalaka moté ki ya ba pizza na poto mais le loza président aboya kayangote ayebi keza parcours na ye aloba ngo ye moko na télévision ki azay ko vivre na mbongo ya mwasi na ye azalaki mutu azay ko sala te mais parcours esali ke le loko mi président e bongo yo fali nini nde eza kuampeshe kondima koleka na quartier latin nini nde eza kuampeshe ke kondima ke oe quartier latin esala yobo epesa yobo ekabela yobo koza la meme rekonesa na ba makambo wa mike mike oba kabela yo ozo ignore makambo wana 20 dolari oyu bakabela yo na tango ya pasi oza laki na pasiporo te kamte latin ba pesi yo pasiporo eloko orkeso za kocholo kom leloko benga group bakabela yo pasiporo orchestre wana oza kolobe koma groupe basomi bafutela yo billet ya okende poto balukela yo ba visa bafutela yo ba hotel na poto bapesa yo connexion koma na mwasi na poto na bana quartier la te wana me lelo ekoma na ngo groupe ozoyoka kutu kilo kotanga kombo ya quartier la te ozo mi oza ko préférer koloba ozalaki na banda tia ko masa banda o banda ki na banda le wapi ozalaki ni banda le za eza orchestre te banda eza quartier eza commune lobela makambu ya musique o banda ki wapi o kende ki wapi lelo komi wapi en tout cas ngana ko suki le mission na ko suki sa mission na koloba ke ingratitude n'est pas bon mais ozana ba biloko ya bien oyo il faut to lobela pe na ba mission et qu'on y a qu'à la minute, à plus.